où se situe le problème. Lorsque ma personne qui est soit accueilli par une solution. Et on va voir qu'il y a toujours mon élo au monde. D'après vous interprétez on dit. Oui, na kobandana na ndeko na biso Kabila, ndeko na biso Kabila wana omonaka azaine lo to benga na mondoka mboka kimayala. Kabila ina kimayala. Kabila histoire na ye eza lokola histoire to ngala ndinga mingi kotanga mingi ba ba livre lokola Bible, histoire na ye eza lokola ya David. Muntu munga woti na Zamba, de Zamba en président. Ube de Zamba ya David ya kokoma roi. Yango moni na ba Kongo kuna ba prophète babimi kuna bato ya mulimu babimi. Mais soko taliban de bona biso ba luba okomona mingi kaka ba sa ba pasteur. Na webisa yo papa mboka oyo tozana pays laïque. Iloko zo buma biso peso su ya mwana. Écuménisme. Dans mon président qui est na Philadelphie. Dans mon qui est na catholique. Dans mon qui est na Kimbangu. Ozawa wapi. Alors que muntu akoki ko ningana te. Kwaza misika moko. Oyo solution ko yela yo. Bongo soki papa Kimbangu asali lelo. Mais ba yebe président za muntu a Philadelphie. Ba wala bana ne sali nani mokonzi. Yes. Photo zoom na lokolo mobuta koma kina idée lobike rentre en densité. Écuménisme ezali toza na religion fixité. Bana Israël tamba bimi na désert, tamba komi na bimi na balegi mer rouge, tamba koma kina désert. Nzela fuba leke zela ki nzela moko ya 7 jours pa koma na Canaan. Mais basala ki 40 ans. Pourquoi? Parce que ba kotsa ki banzambe mususu. Basala ki bikeko kondi mezala kite. Et ça le kola pe Congo. Faut kota na Kana na esengo ya Congo, mais tozana ba religion ebele. Akenda ki na kamba pamba te ayebi bokoko na biso ezali, ba Congo ezali centre ya bokoko to ya kikulu ya mboka oyo. Ba Congo ezali centre ya mamunyoso ya molimo. Na sepela ki na ndeko Koffi Olomide. Ndeko Koffi Olomide amunaki akomi na suka. Tango zo landa audition na kuna lodi ayena salite na ye, ayena botutu na ye, basala nini basokola ye. Ba Congo ezali terre sacrée. Ba Congo ezali mboka oyo bokoko na biso efandi, spiritualité na biso efandi. Depuis tango tozalaki na royaume Congo. Koffi Olomide toyebi azali chrétien croyant catholique. Na ba problème o azali na ngo akobaki pe kokende na monseigneur. Donc, on a papa Chole, il a commis mon Seigneur, mais il a compris parce que ça l'homme averti. Mundela lingaka toujours bisoto sala na se na ye. Akimaki esika malamu. Akimaki na bokoko na ye. Akendaki kamba. Na kamba kuna niso wana tomona ki wana ya moteme akotaki kulumbimbi. Akotaki kulumbimbi. Kulumbimbi ezali bizali. Kulumbimbi ezali place ezali corps ya papa Simon Kimbangu. Le vrai papa Simon Kimbangu. Pe a sengaki yango omoni azui 18 mois avec succès. 18 mois avec succès ça déjà liberté. Mais ce qui est fait aux Israéliens qui grave c'est viol. Papa les ceux qui va condamner mutu neti Koffi wana na viol déjà crédibilité partout dans le monde ça nini. Et aussi là mais il est déchargé ou bien il est acquitté. Nouvelle tendance est faite, nouvelle tendance est faite, nouvelle tendance est faite. Votre radio. Cabinet de santé nationale puissante chez Dr Cathy Munga. Comment on a sœur Cathy Munga, nazali naturothérapeute, nazali kosunga bandeko bazali na bokono ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko bazana ba problème ya ba hémorroïdes interne tout comme externe, infection urinaire, prostate, azoospermie, obota ezalité, rhumatisme, nerf sciatique, gouttes, règles douloureuses, glaucome, vision floue, motupa si intense, sinusite, awa nazana kati ya laboratoire. Ah, nde bisika na séchaka ba plante, banzete, ba makasa ya ndenge na ndenge, depo na nga yango yo esika na salaka ba formule na ba solution na nga. Merci na équipe mobimba ya maison chez Cathy, en particulier Joyce Bolala. Tozali bongo na commune ya Ngalima, quartier Kinsuka Pêcheur, avenue Maïndombe, numéro 99. Référence carrière Cari Grèce. Le biko na bino et sengo na biso.
Shalom, c'est Papa Moïse, prophète. Il y a église Hosanna. Na ye kopé sabino message de l'eau pour ba oyo bazala ba blocage, ba limitation, ba mari de nuit, ba esprit de mort, ba maladie oyo et si la kate. Mais mingi nazana besoin ya ba oyo ba tambola partout. Oyo ba luka ba délivrance, oyo ba mata kutu ba avion pour na ko luka ba délivrance et simbate. Nazana besoin na bino boya pobo bika po ite ngonga na bino ekoki. Awa ba benga ngo terminus. Awa ndezali sika ba démonios surtout basukaka moto moko na ya ate azwa délivrance ka bikate na le salamate bangonio surtout babika avant kutu boya bofukama bosenga Saint Esprit ala kisabino soki Papa Moïse azali ya ye ou bien ya yete ako répondre bino tout de suite bokota na YouTube bobeta Papa Moïse Prophète TV bokomona ba témoignage ba belé oyo babika déjà oyo basala. Nakumisi nzambe ya Hosanna, nakumisi nzambe Papa Moïse kwa bikisinga na malade estomac. Na banda ko souffrir mingi na estomac. Ezaki soke kanginga na zolala te, ezo sala pasi tina mukongo moto ezo bimanga ikolia madesu pasi, babilo musuko lia ngo très difficile. Depuis Papa Moïse abondela pona ngai na zwa kimia. Nzambe ya Papa Moïse asayelinga minene abikisinga na estomac, na melaka lisu pantomètre na bwaka ba pantomètre. Merci Jésus, Nzamba Pambola Papa Moïse. Shalom, shalom, shalom peuple de Dieu. J'avais beaucoup de difficultés dans ma vie. Nazaki Moutaba Régé. Un peu partout là, où vous en contrat, où vous Moussala, après quelques temps, Kakaboye, Mkolo compagnie Yini au Kabou, sans raison valable. D'ailleurs, au Koutanana prophète Moïse, le prophète Moïse est un homme de Dieu. Aza homme de Dieu, tout ça va aventure. Aza vraiment Moussa Lienzambe. L'homme de Dieu a prié pour moi. J'avais des masques. Ma masque a régé. Et depuis que l'homme de Dieu a prié pour moi, je vous dis, tout a changé dans ma vie. Tout a changé dans ma vie. A changé Nyonsor. Nzambe a fumula la porte. Mon prophète Moïse, que Dieu te bénisse. Depuis 2012, ils ont locaté. Ba docteur ba ibisanga ekoko yokati ba kena ba deux rendez-vous na hôpital ya minene ba ibisanga ekoko yokati moyen pe ba sala opération pe ezati en tout cas na vanditi lelo na yoka kana ngai te na lito na nga gauche mwana na yo komo na nani na yo ko lobi mwana na nga komo mwana na nga ya liboso komo na nani Marcel na zoka na kangika lito yo kaka nazo ko na oyo banda ko yo kate ça veut dire que la yo ki zombe ya ngai oh na pusi ku téléphone musika prophète my god nazo zela bino nyonso tout dans moto. Vérité et réalité, votre magazine amoureux de la culture d'excellence. Bienvenue, mesdames et messieurs, vous qui nous suivez sur Nouvelle Tendance Télévision ainsi que sur Alain Délé Officiel TV. Désormais, suivez-nous sur notre chaîne de radio RNTFM. En un mot, c'est comme ça que vous pouvez télécharger cela sur Play Store, App Store, Amazon. Donc, vous pouvez nous avoir sur notre chaîne de radio avec un programme très très costaud. Encore une fois de plus, merci à vous qui continuent à nous prêter une attention si particulière. Nous vous transmettons les salutations de la part de toute la grande équipe qui nous accompagne. Nous traversons cette période de festivité. Gédéon Loy est présent. Vous avez Jonan Zouzi à la réalisation ainsi que Jordan Panzo. Donc c'est avec cette équipe que nous allons travailler. Prenons le tout premier élément de ces grands magazines. C'est la Fondation Délé au cœur de la nation ainsi que l'orphelinat Famille du cœur Christ Rédempteur dirigé par Maman Marie M5 ainsi que votre humble serviteur qui vous présente ces grands magazines. À travers cette opération, soutenons le faible, les orphelins, ces enfants sans parents qui manquent de quoi manger, de quoi se vêtir. Nous, Dieu nous a mis à leur disposition afin de les aider parce que nous sommes leurs parents. Dieu, c'est un Dieu des orphelins et se souviendra de quelques actes en faveur de ces enfants. Je crois que vous serez bénis. Alors, nous allons prendre les images. Question tout simplement de vous faire voir comment ces enfants sont en train de vivre et suivez, retrouvez-nous juste après. Tango nyonso molinganga nazalaki komona baninganga na baboti na bango nanga baparent baza te vi nanga pasi eske kokufela baboti eza lisumu kozanga baboti eske eza lisumu
Voilà, naye kopesa bino message. L'orphelinat Christ rédempteur. Et ana posa lisungi na bino. Tala musala munene zo sala pona bana. Tala musala munene zo sala pona bana oyo. Mokile tiki ebwaki. Mais nzamba termine nzelo orphelinat oyo pona ko encadrer bana oyo. Yaya lisungi na yo to ana ngoposa. 1 euro no to ana ngoposa. Pona mwana moko. Tango mwana moko allié nzambe ya bitike oya permettre ete na nzela no mwana alia akobosa na ote. Voilà message ya l'orphelinat Christ rédempteur to ana besoin lisungi na bino. Ba numéro za na se kota contact na biso assistance na yo et aux lisungi pona bana. Que le Dieu des orphelins a bénir diama mtu nyoso ja tali kanisa ko sala quelque chose. Pe osali yango zamba pambola bino. Kota seyo Santinela la kate yesu Makasa baye naye Yesu ngani. Peu importe le temps que je traverse, peu importe le moment difficile, je ne te lâcherai pas. Naokanga makaka na yo Naokesu wapi. Ah non, je suis Nazanga na nyonso. Merci beaucoup. Clin d'œil spécial à l'homme idéal, l'ingénieur de banque Monvier Gauthier Mascotte, qui est fidèle à cette émission. Il nous suit depuis quelque part. Merci également à Chouchouna Tatila, véritablement femme d'affaires. Maman Marie M5, clin d'œil spécial et merci beaucoup pour tout. Nous allons recevoir sur ce plateau un invité. C'est quelqu'un qui vous avez déjà suivi. Avec lui, nous aurons à toucher quelques points qui concernent l'actualité et aussi on va parler de la spiritualité, on va parler de ce qu'il a toujours fait et vous présenter certaines préoccupations ou répondre à certaines préoccupations au Bobengaka pour la Tinana Koyeba. Donc on l'appelle des connexions Diaké, c'est déjà Moukoulou pour les intimes, pour ceux qui sont habitués au Yeba, alors c'est notre invité. Moukoulou, bonjour et bienvenue. Bonjour papa journaliste. Santé bonjour. Oui, santé Fuma à merveille. Les gars tout la moitié. Na bako connaît batiti simbo la elipangoli na journal lelo. En tout cas de ce pays santé za voilà. Merci beaucoup. Moi mingi avant d'entrer avant que côté mon zindo. Mingi comme des coutumes pour l'intention pour constater au moins mon tout à ta chaîne alinga mela masanga. Au moins azuna tanga fomoli azuna asobi. Je vais poser cette question. La question j'ai toujours posé cette question. Vous savez pas comment ça na c'est pour nani, côté pour na bako. Vous allez beaucoup et bako vous allez remonter bako, tobo koko, bako vous allez pour parce que la valeur ancestrale ils allaient toujours au point. D'après eux ils allaient. Oui papa Alain, na c'est peni na question na yo. Iloko wana biso to lobana ki Congo, mutoto tatuka, mutoto tafutuka. C'est-à-dire que vous avez na mabele to kozonga na mabele eloko eleki mabele ezalite OK na kati ya mabele to zali na bokoko o biso to benga kabisi mbiki ya ntoto ou bien na terme mususu na lingala po bandeko mususu ba biki kongo te ezana ba génie de terre de to benga mona o biso to za ba autochtone ya mabele ya Kinshasa ba umbu o biso to za soki mabele ya biso mabele eza eloko ya kosalela ngo basekite mais kasi ezalaka pasi mingi okomona na baseremonie neti ya minene oyo esalemaka na mboka na biso na place bazwa masanga oyo bakoko basengaka biso oyo ezali masanga ya mbila okomona mokonzi yake somba champagne oyo ya mindele ekomaka sikoyo mabele na ba cérémonie mususu ezali papa ndele na yebike bakoko bakosunga yo tongi meuble osali chaîne ndenge makanisio ezalaka donc biso tokoya atake bakumu poto inaugurer sika on a to pesa mo pifo toko utiliser champagne te mais toko utiliser o babengaka tsamba malafu ma tsamba donc de base na sanga mbila yango bakoko na biso batika ki poto utiliser parce que tsamba ekasumulaka bakoko makazu pe o makazu tango zo bwaka yango ekasu munaka ba koko bankulu bafati kasu muka yango papa pe mona musu makazu mais na signe ya reconnaissance
oye comment nango partout à la mode même bikaso Amélie Masanga mususu abwaki yango te pona koyeba ke bakoko na biso ya mabele bango basimbi biso mususu asali yango po atela peut-être masanganiza mwazi mususu atala asala kango pona koyeba soki masanganiza mwazi parce que soki za mwazi epesa ka fulufulu te mais mususu waza na bonzambe asa na bokoko ayebi ke bakoko nanga bazali tika na pesa bango mwanda ça de sorte. Donc il faut que vous ayez un état d'esprit, dans l'état d'esprit nini. Est-ce que vous avez un ou bien pour la ceux qui m'ont sangé moi. Mais vous avez vraiment masangate, vous avez masangate, vous avez tabakite, vous avez logote. Atamai ceux qui n'ont pas de tsamba na zanga katsamba te, au monde la petite des alakana ko boa kana lobi makambo pona bakoko. Parce que bakoko bango basimbi biso na mabele. Papa lelo uzomona papa ndele mabele na biso. Lelo to moni batirami esalami na ba États-Unis. Atu bakufi ebele. Papa biloko wana awa pa na biso na ba Afrique to na ba Congo eza rare. Parce que bakoko na biso bazali to pesa ka bango tango nyonso to ba matonda. Bango basimba ka mabele. Kishase komi na ba érosion, muna yo na monga fula kuna suke so panzana. Pona nini kozanga koyeba bakoko oyo basimba ka mabele. Ba érosion mususu to benga ngo pulubunzi. Muna ndinga vata pulubunzi. Do bankulu pe balenda fuema. Do bakoko pe basiliki basali pulubunzi. Donc pulubunzi ngelo ba fare moko ya mai moko yeka ka pour les panzizela. Ils appellent ba effet ya kozanga respect ya bokoko parce que tozali na bokoko oyo basimba ka mabele oto bengi ba ange to bisimbi kya ntoto tozali na bisimbi kya mupepe tozali bisimbi kya maza tozali na bisimbi kya tia bango basimba ka biso ti tozala ka boye tozala ka entouré par les génies to na bokoko na biso oyo bazalaka donc reconnaissance wana na bandeko bazolanda o babwaka rapona kotala soki masangeza mwazi wana ezana ngo kotala. Mais oyo aboka komona conscience na ye ayebike mutoto totuka mutoto tafutuka fotifana na matondo kuna toto parce que mabele yako balobaka mabele moko mokonzi iloko eleki mabele na kitoko to mabele ezate yango totonda ka mabele mais natali ici bande côté mutu nyonso te azala na état d'esprit que nazomela bière songolo tokosala publicité ba bière akute mususu aboka na ikaka pona atala sur les amoureux. Mais dans ce conseil de cause hôtel en Haïti, on zomela, banga yango, loba même combo ya koko na omoko. Kobanga te parce que bino commission que vous hôtel à bakoko na bino bakufa, bozomo na mobondoki. Eza bondokité. Même maître Jésus, akenda ki na ngomba na tango amona ki passe koba ki makasa akenda ki na ngomba ko senga fox na bakoko na ye. Amona ki Elia bimaki, amona ki nani Abraham bimaki, kutu na Bible lobi balobaki batongela bango bandako. Mais si quand on va les alaki c'est un cimetière. Parce que en Israël ba kundaka batuti lelo ezaki na ba montagne. Akindaki na cimetière maître Jésus oyo kendaka na église otakaka il ayeba ki bokoko na ye. Ayeba ki ke na iko kuta déjà batu. Na âge 13 ata kwa bandi ko kende abandaki ko kende koyoka. Abandaki ko lobana noté. Abandaki ki kwende koyoka. Pourtant mon premier miracle na ye asali ezalaki kobokola mai vino. Mutu moko andimaki ete à part mama na ye. Ya muso tali neti na chance to komona ke Marie azoyebisa bato wana basali na fête wana. Nyonso azoyebisa bino kosala ngo tout ce que vous dira faites-le. Parce que Marie akaka mama na ye ayebaki ndenge nini azwaki mwana. Bato babi mais c'est comment tozwa la vase to chaka vino to chamai mais ce n'est pas autre quoi andimaki te mutu andimaki Yesu na tango wana zalaki te sauf Maria yona pesi vetse ba o ba chrétien ba yebi batala mubo Maria mutu azo yebisa bato na fete ke nyonso azo yebisa bino bosala nini bosala nde basalaki bamonaki bomonaki mai bomonaki vino donc bokoko na biso ezali eloko mo ezali fondamental papa ndele ngai naza boye nasali pe ba science ebele tona tamboli mikili ebele pona kosala ba découverte mais ezate ke na ke kota na ba science wana ezali pona zwa mayele na pesa ki ndakisa émission eleki ke papa ndele yo babo attaquer yo to attaquer ndeko journaliste na mbasu tona maladie songolo o ezali maladie moko ya mauvais sort mutu wana sali makambo wana ye akendaki na ndenge ya modele
ngai soki nazaka ka focaliser na bokoko na yebi ki mondele te moyen na yeba esika bala desali ezali yango to kenda na ba science wana non poto zwa ba science na bango me poto yeba basi fo mukikongo ba bambulu bakulu batavo mutu swami ni luti di biela c'est-à-dire mutu batamele yo alekio na mayele mais ngai ta ke maître spirituel na kotala kao de kwa sana ngo azobota te azana impuissance sexuelle azana maladie azana poto a vivre ganeti na Afrique makamone si makate na koyeba na consultation spirituelle et fait wana euti wapi soki euti na kimundele na kusana ngo na kimundele na koyeba koma na koeparania ndeko wana donc bokoko na biso ezali base eta fondement même bino bozona na biso bokendaka na église boyebaka yango ke maître Jésus atosaki bokoko na ye tango pase yaki mingi ye moko amataki ti likolo ya ngomba na kati ya ngomba akekutana na bato bakufa. Bien kese, merci beaucoup par rapport à brèche audio fongola tout à l'heure na yo libération Koffi Olomide. Je crois que d'abord on doit d'abord visiter à Koffi Olomide dans Kamba. Ici c'est qui moi polémique tout autour ya bato koloba ke non omoni ndeza ko mala mwana teke ne koloba ke ne pour travailler après ni bato tout le monde ça na point de vue nazali ko mettre par rapport à mwana yo zali plus spirituel c'est non ça là ton réaction aux amis oui na sepela ki na ndeko Koffi Olomide ndeko Koffi Olomide amunaki akomi na suka tango zo landa audition na kuna lodi ayena salite na ye ayena botutu na ye basala nini basokola ye ba Kongo ezali terre sacrée ba Kongo ezali mboka oyo bokoko na biso efandi spiritualité na biso efandi depuis tango tozalaki na royaume Kongo Koffi Olomide toyebi azali chrétien croyant catholique na ba problème o azali na ngo akobaki pe kokende na monseigneur on a négligé papa chaud les lelo comme monseigneur ako kende pour na ba chaye le poko mais il a compris parce que ça l'homme averti ya mozo mona lelo yo même na musique ndeko na biso roka ba musicien nyoso ba kimakiye akoma kina baisse ayeko zonga epai na biso alobi na nzembo wana tulenda zimba kana kikulu kietoko bozela kinga kote mususu mengana ke na bokoko nzembo wana papa Alain yo kaka nzembo eza na critère eza na maloba te eza na test te mais soki batie yango ezo beta parce que déjà ba œuvre wana omoni wana eza bokoko wana ezo sala mais roka akomaki na pasi akomaki mutu moko kaka moyini mbote il a fait plus l'espoir na zonga ki pa na biso ne roka benga ki memingai na yebisaki ezutu kamuna kinkulu bakunyo sozo oyo po pesi bokoko sima ndegoroka za awa na ngamba prasa abenga kibiso to pesa ke ba orientation lelo yo memi awa na kati ya Kishasa nzembo oyo zo beta koleka bokoko na yebite toza ba analyse ya mambo ya musique te mais yo atake journaliste na yebi yo kota partout oyebi mambo na zolo bato ba ndeko balandi biso ba yebi mambo zolo abi bokoko wana test ezati nazo na kisabiso biloko bokoko na biso kaka alati singa wana bomoni rafia wana ezali singa kya lulendo wana roga lataki azongi si pouvoir ancestral ya momoni nzembo wana ebeti pour la première fois na vie na ça la plus de 2 millions de vies pour la nini azonga ki bokoko alobi tulenda zimbaka na kikulu kietoko bozela kinga isika mususu menga yo nazongi na bokoko ndenge mona kondeko Koffi Olomide na zonga ayebi ke aza averti aza mutu atamboli pe na ba religion ebele amona ki na ka o akomi na mo ekomaki problème entre mindele na ye mundele alingaka epanissement ya mutu mwindo te mundele alingaka toujours biso tozala na se na ye akimaki esika malamu akimaki na Sema bilokota seyo Fatinela la kate yesu Makasa bayebale na yesu nangani. Peu importe le temps que je traverse, peu importe le moment difficile, je ne te lâcherai pas. Naokanga makaka na yo Naokesu wapi. Ah non, je suis Nazanga na nyonso
kasi yesu te na bokoko na ye akendaki kamba na kamba kuna nyonso wana tomonaki wana yango te me akotaki kulumbimbi kulumbimbi ezali place ezali corps ya papa Simon Kimbangu, le vrai papa Simon Kimbangu. Pe asengaki yango omoni azui 18 mois avec succès. 18 mois avec succès ça déjà liberté. Mais ce qui est fait au ezalaki grave c'est viol. Papa lelo soki ba condamné mutu neti Kofi ndenge wana na viol déjà crédibilité partout dans le monde osani et aussi là mais il est déchargé ou bien il est acquitté. Ye mena kuta kofunda sikoyo bana wana. To ba kike ye mena kofunda bana na bokosela ngama ba violer ba kangi mena bana wana. Parce que babé ramona faux accusation. Donc ndeko Kofi Olomide akendaki na kamba pamba te ayebi bokoko na biso ezali ba Kongo ezali centre ya bokoko to ya kikulu ya mboka oyo ba Kongo ezali centre ya mamunyoso ya molimo. Yango moni na ba Kongo kuna ba prophète babimi kuna bato ya molimo babimi. Mais soko tali bande ko na biso ba luba okomona mingi kaka ba sa ba pasteur. Bango baza pona ko prêcher parce que ba luba na ba Kongo toza ba noko. Baza ba noko na biso. Touti esika moko na royaume Congo. Mais ba don nzambe ndenge moni pe de 12 tribus d'Israël ba dona ba nini za pe ko kabona ndenge pe biso na Congo a eza ko kabona. Mokolo si d'après vous les alliés que Kofi Olomide le kola kendaki qui melaki na bokoko. D'après Bino a eu solution. Je me pose la question de savoir ce qui concerne la nation RDC Mobimba. Le président de la République également, pas seulement Nani, le président Tshisekedi, Kabila était parti avec un Kamba. Je pense que la souffrance intense est maneka continue. L'élo président Fachi a Kenda qui peine Kamba. Alors, au Kikoïb Sabiso, où se situe le problème? Lorsque Batozo qui est soit accueilli, pas une solution. Et bon, bah, on va Kenda, mais tout le monde est là au monde. D'après, on va interpréter en ligne. Oui, na kobandana na ndeko na biso Kabila wana omonaka azaine lo to benga na mondoka mboka kimayala. Kabila ina kimayala. Kabila histoire na ye eza lokola histoire to ngana linga mingi kotanga mingi ba ba livre lokola Bible, histoire na ye eza lokola ya David. Muntu muka wuti na Zamba, de Zamba en président. Ube de Zamba ya David ya kokoma roi. Na kati ya mboka wana bato ebele bazalaki wana. Ni baponaki bangote baponaki mutu azalaki na sanité oyo David akomaki mukonzi. Ndenge moko na ndeko na biso Kabila ayebaki vraiment makambo te. Atanga qui vraiment ba classe T, il n'était pas licencié, il est non je ne sais même pas quoi. Mais azalaki na bokoko, pe ya kinkulu ki ya kimayala, ya ko gouverner azalaki na ye. Azaki pouvoir. Mais to mona ki Kongo e kabonaki, akimela ki kaka na ba Kongo. Tama ke na ba Kongo kuna omoni asali lo babengaka 1+4. La sagesse là, il y a 1+4. Mais où tu pas bakoko na biso? Parce que biso to baka makulu makuku matatu basisa baku bankulu. C'est-à-dire quoi? Tant que nous sommes na koni, les Arabes. Koni, nous pouvons pas moto, koni, nous pouvons pas monter ça et puis là, azwaki et logoana. C'est le plan physique bien besoin mon atteint, mais si le plan spirituel n'est pas évolué, na va éveiller na sa guide spirituelle, na yebi que Kabila a outaki ko soit basa la 1+4. Après 1+4, tu es de suite, oyaki basali ba élection, mardi bitumbe zalaki, le bitumba mo na ba élection ya Afrique. Et ça la kaka ndenge wana biso to mpaka toza na jeune démocratie si na suka na mona âge à moins de 50 ans il a laissé le pouvoir passation pas pacifique parce que azalaki moponami ya nzambe nyonso bakolo bapona Kabila abomisi mboka te ki mboka azaboye mais ngai atake mutu na sa efeye na kobiso papa na bandeko la ndake Kabila azalaki na eloko ya nzambe yango mona Kabila allo bakate Kabila lo bakate bokoyo kaite Kabila na 18 ans pouvoir na yet asali na limite asali fin discours le baïta de la nation peut-être oui ça la chaque année il y a montre mon na no sala bana 2006 tiwana ekoki 18 ans mais Kabila même interview même boye allo bakate yemoka lobi ke foko lobaka soki osana mambo mutu ya koloba parce qu'il y a des locaux babengaka kimayala ya mozo mona bandeko na biso mingi ya ba politicien ozalaki na yo mutu so teka ba pharmacie na yo ozalaki na mutu ozalaki na shop na yo olingi ko makaka politicien
mais banda politique osobaka batrapele osobaka bapoli moyeba vote yo ezate moyeba nommé yo ezate parce que ozana kimayala te yo ndeko wana ozolanda biso olingaka banome yo olingaka bavote yo osala nyonso bavota yo te bengi biso na numéro na biso topesaka ntango nyonso plus 243 81 54 51 313 okobenga biso tokoyebisa yo tokosengela yo mawa ya bakoko bapesa oyo eloko babengaka kimayala ou bien gouvernance ou bien na terre mosusu tokoloba tokopesa yo nkauki ya lulendo ou bien bateau de commandement en français pour omeka kokoma na baposte olingaka ozalaka na posa kosuma bato ozalaka mena okoma ta gouverneur obongisa Kinshasa makulu mai ebeti boye ozalaka na posa okoma ta chef de quartier ozalaka na posa okoma ta ministre mais banda kosala ba campagne kosala kasoki nini bafutaka yo te parce que ozana kimayala ya kokotama te mais soki motema na eza ya charité motema ya mawa ya kosalisa bengi biso na plus 243 81 54 51 313 biso tokosengela yo mawa ya bakoko après Kabila on va continuer. Après Kabila ye akendaki apesi bango date moko historique ya libération ya papa Simon Kimbangu ya kufa na ye aplebaki date wana ezala date moko bakotyango feri asengaki na président ya Seni na président na biso ya parlement mais ti lelo sans suite toyebi ndenge esukaki te nakoyebisa yo papa mboka oyo toza na pays laïque iloko ezoboma biso mpe susu yango wana écuménisme ntango mosusu président ake na Philadelphie ntango mosusu ake na catholique ntango mosusu ake na Kimbangu ozawa wapi aloke muntu akoki koningana te po azala lisika moko oyo solution ekoyela yo bongo soki papa Kimbangu asali lelo me bayebi président aza ne moto ya Philadelphie bakoloba nani asali nani mokonzi Photo zonga lokolo Mobutu akomaki na idée alobi ke rentrant de densité Mobutu azongisaki biso na bokoko soki Mobutu asala kaka na idée wana biso toki bana mike belelelo yo nazo biso papa ndele mboka oyo eza boye te bandeko na biso bakolonga Kongo te bakende koleka misala na bangola bandeko na biso bakolonga te bakendaka ba Brazza banyokolaka bango na ba pays mususu écuménisme ezali toza na religion fixe te bana Israël tango babimi na désert tango bakomi na babimi na baleki mer rouge tango bakomaki na désert nzela fu baleka ezalaki nzela moko ya 7 jours po bakoma na Canaan mais basalaki 40 ans pourquoi parce que bakotaki banzambe mosusu basalaki bikeko kondima ezalaki te elisa lokola mpe Congo faut tokota na Canaan na esengo ya Congo mais tozana ba religion ebele. Dans les problèmes, ce qui problème à Congo, malgré la visite à chef de l'État dans Kamba, d'après eux, et le gozo freiné Makamouza, le fait qu'il y a c'est-à-dire qu'il y a une position fixe par rapport à la religion. Jour où le président Oyo a accepté Bokoko, andimi Bokoko na biso liboso, biso to pegisa rabatute, ngai na tinda rabatute ke longa kuna yaka kote mais muntu foyer ba culture na ye. Un peuple sa culture est un peuple qui est ya kokufa. Qui tire la biso bokoko na biso bonzambe na biso nzambe ya pungutu lendo oyo bakoko na biso basambelaki ava bayela bango bible na fimbu pe na munduki bakoko bakatama maboko babetama photo zonga na culture na biso bamboka lokola ba Dubai so bonga lelo na Dubai kuna na yebite soki batongi église mo na yoki kuna réveil basaka na religion na bango yesa islamique bazaka batelemi esika moko. Mais na ba science mususu c'est Dubaï est-ce que yebi mabelo le Dubaï so ina yebi sur lelo émission mususu ko yana webisa ba ndécouvrir le Sodome na Gomorrhe eza mabelo wana ya Dubaï wana eza débat mususu peut-être na émission mususu na ko yana la kisabino ala bina Dubaï eza mabelo nini parce que ba ville nyonso eza na Bible oyo ba boma o ba Babylone ba ville nyonso to yebi yango mais Sodome et Gomorrhe moyen to yeba ngo ezate ezalaka te alors que mabelo ya Dubaï ezalaki cendre ezalaki poussière mabelo ya Dubaï ezalaki na eloko te mais tala lelo ndenge batelemisi Dubaï muntu nyonso akomi na Dubaï mais fike acte oyo déjà ezalaki kuna ya bana déjà ya Noé babimaki na papa na bango bapesaki masanga lelo oyo
peuple noir vu que lien wana ezali okomona mutu so kuuta awa ba lesbienne bakisa ile mona Dubai papa moko ya 70 ans 60 ans zibana mike ya quartier amemi bango kuna na Dubai bakene sala ba bêtise mingi okomona bakukene Dubai yango pola so ba montre te mais pas que de kanga photo mais maman na bango zo kufa nzala bezali ba lien wana jour mususu na émission mususu kubengi sanga na kutali sa osikoyo pourquoi to bengi mabele wana soto meko et comment mais tala ndenge ba bongisi Dubai na ba religion ebelete ba chinois lelo baza menacé makambo ya ba G4 soki ba G4 oyo zo leka ba Huawei ba ai ba téléphone wana ba guerre wana et provoquer lelo na ba maladie auto et ba 5G wana est-ce que na Chine kuna baza l'église oyo batibasa bila ba Yesu azali awa au monde déjà chinois moko awa l'église catholique to l'église des réveils mais bazo vivre mais bazo respecter beaucoup na bango et ça peut pas si au monde chinois ya awa kota lokola bandeko na biso ba français ba allemand baza na respect ya bokoko biso eloko sokuma boka oyo eza respect ya bokoko mais tango ezokoka tango tozoso suko bakonzi oyo bazoya oyo bakozala suko na esprit ya bokoko oyo bakoreconnaître bokoko de mboka oyo bino nde bozala bato ya liboso okende kopesa kosala bacérémonie kozwa subilo kozwaka wana babokoko bakalebas bozwi nani moko ya banyama okende kopesa bakonzi ya mboka mais kaka bino moko bose plaindre ke non le jour tokozwa mokonzi non bawana nyonso wana omonaka wana ce sont pas des chefs coutumiers vrai bato nyonso omonaka na tv wana ce sont des flatteurs bakoma bapoliticien un chef coutumier akoya koluka mokonzi te un chef coutumier mokonzi fo akende luka ye yango batraita gorge babili yo olingi oza lolene non oza na beso bakonzi nde baya koluka yo kokende obeta biso soki nazwi message ya mokonzi tokoma balettre peut-être la présidence peut comment na voter faut ya bakonzi bato peut-être faut ya bato bazalaka na mais comment te pona ni et kasi kokota pas okutana na mokonzi il faut ça na courrier au déposer courrier ozwi pe bakize réception mais surtout il faut pas pesa au siko rendez-vous maintenant ya jour audience moye ya izaki bapapa na mikolo bozomona wana baza bapoliticien bolanda te bandeko kamamba molimo mamba spiritualité ezana biloko bato bazolata te bamvoela banini bacheba yaka ngai pe nazana biloko wana papa ndele na yebisaka yo ngai pe nazana biloko wana biloko wana yo saper yo lingana mambolata trop non boy siko toza en société toza journée mboule ezalaki na tchaki moi eloko ya malili nazana cadre ya ville eza télé de la ville est-ce que na yaka kaka nzela bato nyonso bamona kaka mpona kosala nie pour exciter les gens bato wana bozomona wana bazoya batie bakwa eza bilamba bazotongisaka awa na nsima na maître taille azuye mesure atongi atie kwa pour vous exciter bokanisa ye wana akosunga ona problème oza nango alors que ngai mpe bilamba wana naza nango mais ya ngai nalataka yango kaka na télé to na temple soki naza na mosala nayebisaki yo mbala eleki ke docteur moko te omona na nzela lati to elamba na ye to avocat moko te na nzela omoni avocat ye wana na toshe na ye asoki etambola wana eza mpona kointimide bato okomona motu mosu akoya na plateau bo aye na nioka eza na rapport nini na motu azobota te yo mama oza na problème ozobota te oza partout na monde ozobanda okenda poto pasi na pasi oza na maladie tozobenga mpadi ou bien puissance sexuelle ou bien comme nzoto ya mama avant bobalana na papa ozalaki na o bien mais depuis obala nzoto ekomi kopo na mon papa kimi yo benga biso na plus de 143 81 54 51 313 tokosola no privé toko-orienté okoma tokosunga o na maladie nyonso to na baproblème nyonso okozala nango ngolobi babangela bino okoma na tendance to bato mobanga ndi banganga babiki no ndeza boye akotraitenga nsima nango epesinga retour na deli liboma na sali boye c'est ça le plus grand problème aussi ozala omona moto otala mamba bokoko mais matango omona boye otepesa mama pesa tata ni ekomi ce problème oui ngai na ba science nyonso na sali na yebisaki yo bakoko oyo baforme ngai nalobaki na émission eleki ke premier musala na sala na vie na ngai na âge ya 12 ans nakangaki mwana motu obinde baliaka mwana motu baliaka mwana na eloko oyo musala liboso ko apesaki na mboka bato bayebi kulungongo na mboka lakwa na poste 13
place na banda musala na ngai na kati ya mboka parce que papa zaki na mboka ko pesa biso totanga te mais à l'époque Sikria payait nos ancêtres nos grand-père banozo mbongo ya Sikria pour ya droit de terre ndeto kendaki kulungo ko kotanga na ketanga ba classe na ngapuna ko papa zalaki tailleur azalaki na eloko te de koko muto aswaki ngai de koko tanga swinga abandi ko lakisa nga musala koko alakisa kinga makila te kosopa makila te na musala nyonso za na moyo ndeko zo luka ba musu bazo benga nga mamba kodia musu zo benga nga mamba porte monnaie benga ngai to kosole pa na biso la bain de sang ezalaka te tangu yo ye pa na biso eloko to senga ka ezali ba action de charité action de charité c'est-à-dire kosunga bato tangu yo ye vous avez peut-être la maladie o esi la kate to hôtel makate to zaki na problème moko kenda poto zo mukanda te ukenda soki wapi pasi na pasi ou bien envoûtement ya famille ou bien omona ka bato ba bimelaka yo tangu yo oye pa ina ngai même aux en distance na kosalisa yo na kosunga yo okozwa lobiko eloko kosala nini ba chrétien ba kenda kosala ba sema ba action de grâce mais biso to senga ka mbongo te to senga ka pe action de grâce te sunga kaka bato eloko ba koko ba senga biso yango wana mais soki olobiki papa mukulu na musala osaleli ngai en tout cas na tindeli yo sapatu oyo na kozwa mona mutema kofungama papa mukulu na musala oyo nazaki na pasi na zwiboye na kozala mutema kofungama yo papa yo mama ozolanda biso papa ndele bozala embrouillé te bozala excité te mutu nyonso te azoleka na télévision ye wana ndenganga to ye wana maître spirituel la spirituelle eza na bilamba te. On peut reconnaître un moine par les habits, mais les habits ne fait pas les moines. Biloko na bozo mona mutu muso ya abimisi moto, abimisi nguma. Eza na eloko mon côté, yango wana te spiritualité. Ba biso so ba ka boso ba pe ba numéro na pa ngai. Pour aya abana ko exciter longo ba de bozo ta la biso. Mais il y a aussi un problème. Na Italie code. Na so ande on une fois dans les habité. Il y a besoin de code, et comme confusion, dernièrement, on t'a expliqué qui par rapport à justement oui, merci papa Nene, c'est la question là yo, il y a mon alinga yo pour ça très intelligent. Code ya bandeko yo papa maman moi nos autres la code ya bateka kaya côté. Pose la code ya faut la préparer na ndenge ya molimo. Kobenga ngai te na numéro to za ko pesa po website na osomba kodia yo ndeko za na posa oza na kodia bazala ezala ka ndenge nini kode ezali eloko kaka ya famille tangu yo ke ba kosi yo osomba kode ya famille batu ekomema ona lewa ekomema ona pasi kodia basomba ka ya bote kodia ezali wana eza eloko ya famille mais yo ndeko soko za na posa ya kodia obengi ngai na plus 243 81 54 51 313 na kosala yo consultation spirituelle toyeba na famille ya papa ndele est-ce que vous en a kodia mo eza pa nani kodia mo esalaka parce que zana ba famille mususu esila kodia ekenda na mope na grotte eza à l'évidence esalaka te soki tosali consultation na moni kibozana kodia wana nde nakoki kopesa o kodia oyo ya bino ya clan na bino ndio tobengi na monoko mboka ya villa donc villa lingelo ba clan mais kodia ya koteka nateka ka kodia te kodia bateka kateme yo ndeko yebiki bozaki na kodia to linyo yeba soki bozana kodia okobenga ngana numéro to pesi to kosala o consultation spirituelle to yeba bozana kodia na famille na bino soki ezalaka déjà monto utilisaka to kebisa o kodia déjà na monto soki za kodia moko eza quelque part à l'évidence na grotte ya bokoko ngana boza kodia wana na kopesa yo pe kokomela o sans condition mais à condition kodia elinga koswana te kodia elinga kosunga bato yango moni lelo yo bandeko na biso bandande batondi awo kota na magasin na bango okukuta kaka bango na bango mwana mamaleki mwana nongo komona mutamula ite la magasin bandande kuna ka batembi kusemi parce que c'est eloko ya famille. OK. Ça c'est très important. Merci beaucoup Nkulu Nabanzi comme nous avons toujours dit tu dois avancer que na rochité bandeko bazana besoin ya kokutana na yo kokota en contact na yo nini ozali ko disposer ozali en mesure ya salela parce que tu es quand même vous a généralisé pour la que non les abolika munyo surtout yo ko sala kasi batu bayeba quand même spécialité lorsque le gens te contacte les médias que c'est en mesure ya ko salela bango nini
Oui, ndeko nyonso ozolanda ngai na télévision yango tolutoloba awa nasala rappel bolanda biloko ezoleka na TVT mutu nyonso te aye awa yandi wanedene fila bankulu mambo maki mpeve muna bilele komenina mambo maki mpeve muna mvua tuluko me mambo muna kimpeve muna ntumenina donc mambo molimo ezalaka na bilamba te ozomona ba démonstration na ba télévision yango na te molimo mambo ya spiritualité ezali ke yo papa o badoki kobota te obengi ngai na plus 243 81 54 51 313 oboti yango wana magie yango wana miracle yo ndeko ozalaki na mbaso esilaka te tosali prière tosali délivrance topesi kisi obiki yango wana magie yango wana miracle yo ndeko oyo olukaka porte-monnaie du bonheur banda ki promettre yo parce que mutu nyonso te aza na probabilité ya kopesa bino porte-monnaie du bonheur obengi ngai tokosolana na privé na numéro na pesi okozwa porte-monnaie yo ndeko oza na posa oyeba kodia toyeba na famille na bino kodia tokosolola na yo na koyebisa comment ezalaka parce que tele eza ngonga moyena loba nyonso awa ezali te mais yo ndeko oza na problème nyonso oza partout oza na problème ya mobali oza na problème nyonso oza na ngo o nyonso maladie spirituelle o esilaka te oza na impuissance sexuelle oza na makambo nyonso o kodia na obino bayiba yango olingi oyeba obi oza na posa porte-monnaie obengi ngai na kosunga yo obengi biso na plus 243 81 54 51 313 na kosunga yo okozwa eloko ozolunga donc la magie obie mama molimo ezali olongwe na étape ozalaki na moya pasi okomi na étape ya esengo yango wana magie mais magie to bolimo to kimpeve mena ko mutu aye awa asali démonstration abimiseli bino $100 to abimiseli yo moto to ayena nguma awa yango wana magie non biloko wana mususu bayaki kosomba ngo epana ngai bayaka pe kosomba ba numéro wana c'est pour vous exciter yo ndeko mama papa ozana ba problème ozo déranger yo oluka porte-monnaie magique oluka yango ozo yango porte-monnaie du bonheur ozwa yango te kozala excité tete na bato bo bazo leka na litanda muke yeba esika okotia makolo na yo pe yeba esika oyo okotia matoi na yo donc nyonso zo leka oyeba komoko discerner oyeba place nino kokene na problème to dossier o ezana. Merci beaucoup Ndeko Diakese Moukoulou. Mesdames et messieurs, je crois que nous touchons pratiquement à la fin de notre entretien avec notre invité. Certainement, le numéro est affiché à les numéro ya Moukoulou. Pour tout contact, vous avez besoin de contact naïe, alors que vous avez numéro ya Moukoulou. J'aime sa manière de communiquer parce que du moins il nous explique. Alors, je crois que très prochainement, à chaque fois, vous allez besoin na yeto na actualité azalaka disponible pour l'instant pour expliquer mametali mboka makambo etsali ki osala ke mboka na biso ezala développer. Donc je pense que tout point l'autre ce qui a conférence et les gars qui vient. Oui, conférence toujours peut s'appeler merci na bande nyonso na mokolo ya conférence en tout cas to peut bino merci. Merci na attentif na bino tika ete bakoko ba continuer ko pambola pe ko sunga bino bakoko ba pesa biso ba directif en tout cas to tondi bino ko tonda ba nego nyonso bazolanda biso numéro na biso ya mona to chanzaka te obengi biso na problème nyonso so déranger yo partout ozali okozwa solution okozwa lobiko eloko nyonso za na mona posa ekomela yo ozana problème ya finance ozana problème ya musala ozana problème mukanda obengi na plus 243 81 54 51 313 Nazasir 24 24 n'appelle normal pour na WhatsApp okozwa biso. Merci beaucoup. Enfin, on se fixe rendez-vous très prochainement pour un nouveau numéro de votre magazine Vérité et Réalité. Bosso Lopé le Lenga Robika Namanako, Nabisika Obozuli Bakou, Yaola Nabiso Tokutani, très prochainement. Au revoir, bye bye. Nouvelle tendance est faite.